Nakomi mobali, nakomi mwana mobali. Patrick, bandela na eloko wana olobi ya suka, olobi okomi mwana ya Nakomi mobali, nakola bomwasi, nayekoliki mobali na mokili, eh? Nga mpenza nayekoliki mobali na mokili, kozala esprit dire, nazokola kaka lokola mwasi, koyemba kaka lokola beti masikini, geste moko boye lokola sirène. Donc nakoli kaka ndenge wana kimobali, naye koyekola na mokili nde nazwi mwa makasi kosala mwa sport, mwa judo, mwa nini, mpo nazalaka mpe na mwa lokolo etumba. Des fois te, mpo naza mpenza capitaine, nazalaka capitaine de l'équipe, mais je ne le suis plus. Mais nayebi te ndenge nini nayekoliki mobali na mokili. Donc depuis mwana na ngai, nakolaki mwasi kaka, mwasi kaka. Bandeko na ngai kutu bazali kobeta ngai mingi, surtout ya na ngai mobali, kobetabeta ngai boye te, boye te. Donc makambo yango nayebi te tozokende wapi. Nga mpe nabimaka bimaka te, mikolo navandaka na permanence, naza na permanence, naza mwa 3 jours, nazaka kuna, bientôt nazozonga ndako. Nazaka na kati ya permanence ka bapriaka ndenge ezalaka kaka, mpe mwa groupe na biso adoration toza nango wana, mpe nazochauffe makasi mikolo oyo. Donc Nzambe azaka misiki. Nzambe aza monene, Nzambe aza monene. Basala Nzambe baye kotala ngai na ndako, bateyi ngai, batalisi ngai monene na Nzambe, batangisi ngai balevitique nyonso wana. Namoni nyonso eza vanité, ekoleka. Batalisi nature na ngai, batalisi ngai le bien, le mal na yango. Donc namoni Nzambe asala kaka kati na ngai, mpe namoni asi asali. Balobi na ngai na se comporter lokola mobali, namibeki kosala effort, naumeli mingi te. Namoni Nzambe asali grâce kati na ngai. En tout cas nazwi kimia, mpo nazalaki luyenge fort, kaka likolo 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 likolo. Ozomona, balobi vie wana eza malamu te, me nayebi te soki ndenge nini, nazoyeba te. Me na ngai nazwi kaka kimia kati na ngai, kimia nazwi vraiment. En tout cas nasepeli makasi mingi, nachange habillement na ngai, accoutrement na ngai nyonso echange. Donc namoni ke Nzambe aza monene, nakoyi mwana mobali. Bandenge na bango mo bango bayebelaki liboso na nga, baluki ti bisika nafandaka, baye kotala ngai. Nalandi nazwi trois groupes basala Nzambe, bakomeli nga na ndako, bafortifie nga na bafaçon na bango très professionnel. Me namoni ke Nzambe azaka monene. Yebisa biso nano, délivrance wana elekaki ndenge nini? Babimisi badémon, babimisi bato, basambelaki kaka? Yebisa biso, délivrance wana elekaki ndenge nini? Ntango bapasteur baye kosambelela yo, délivrance wana ezalaki ndenge mpo bazongisa mobali? Yo moni nga mobola, yo azomona nga riche, likolo ya basentima na yo, obengi nga motama. Oh Jésus!